Obeissance eza cle ya delivrance. Moto atosaka Nzambe, Nzambe akangolaka ye na ba situation nyonso oyo etelemelaka vie na ye. Mpe na nyonso oyo ye akosalaka ekozala toujours na resultat ya malamu. Pourquoi? Mpo azotosa Nzambe mpe Nzambe aza kati na ye, azosala ke nyonso oyo ye akosimba ereusir. Yango wana Nzambe alobi vaut mieux que l'obéissance que le sacrifice. Mpo ntango oyo ngai na yo tozoyoka Nzambe, Nzambe akobundela biso, akosala ke tozwa tu oyo toza nango bosenga. Nzambe ayebisi Abraham, bima na ndako ya tata na yo, kende na pays oyo ngai naolakisa yo. Nakokomisa moto monene, nakosala ke nkombo na yo eyebana na mokili, mpe nakobenir baoyo bakobenir yo, nakomaudire baoyo bakomaudire yo. Famille nyonso ya mokili ekozala beni na nzela na yo. Bible elobi Abraham atosaki mpe akendaki. Abraham abimaki ye na mwasi na ye Sara na mwana na ye Lot na baserviteur na ye mpe na bozwi na ye. Abraham akendaki na mboka oyo atikala jamais kokoma. Adiskutaki te, atunaki Nzambe te ke esika wana na okende eza ndenge nini. Bible elobi Abraham akendaki kaka. Abraham atosaki mongongo na Nzambe mpe asalaki oyo Nzambe ayebisaki ye. Nzambe asepelaka na bato ya bongo. Ntango ngai na yo tozosala oyo Nzambe azoyebisa biso tosala, yebaka ke tokolonga. Koobeir na Nzambe ememaka protection spirituelle mpe physique. Ntango ngai na yo tozwa koobeir na Nzambe, yebaka ke ata Satana atelemi mpo na combattre yo, akolonga yo te. Mpo protection na Nzambe eza likolo na yo mpe likolo ya famille na yo mobimba. Moïse ata azalaki têtu, ata azalaki na comportement na ye ya makasi, mpo Moïse azalaki colérique. Lokola Nzambe asalaki promesse na Abraham, Abraham atosaki na nzela ya foi. Bibebe Abraham abima akenda na esika oyo ye ayebaki te, atunaki mpe te, ayoki akei na, na alliance oyo Nzambe asalaki na Abraham. Yango wana Nzambe akokisaki promesse na ye na kobimisa Israël na, na, na pays oyo bango babandaki konyokwama. Nzambe aza na posa ya ngai na yo totya liloba ne na misala. Nzambe aza na besoin toyoka ye, mpo ye nde akufelaki ngai na yo, apesaki bomoi na ye mpo na ngai na yo tobika. Amikabaki na yango akoki kokufela mpo na yo. Ndeko na yo, mama na yo, papa na yo, mobali na yo, mwasi na yo, baosala yango te, kasi Nzambe asali yango nyonso wana kolakisa bolingo na ye ke alingi ngai na yo, alingi ngai na yo tozala sauve. Yango wana asepelaka ntango oyo toyokaka ye. Soki alobi mwana na ngai eloko oyo kosala te, ntango totosi tokomona delivrance oyo Nzambe akomema na bavi na biso. Kobanga Nzambe eza ebandela mayele. Soki tozosala oyo Nzambe aza korekomande biso, tokoresir mpe tokozala na kimia na kati ya baame na biso, bana na biso, biloko na biso ekoprogrese. Ata projet plan ya mabe oyo Satana azosala na monde de ténèbres, ndenge basalaka ba réunion na bango, Nzambe akorevele yango, akosala ke oyeba yango mpe akoyebisa yo nini akosala. Abraham atosaki maloba na Nzambe, mpe Nzambe alobaki nakopesa Kana na bana ya bana na yo, mpe Nzambe akokisaki maloba wana. Mpo Bible elobi aza mwana na moto te mpo na kosa to achange makanisi na ye. Ye aza Nzambe, atikalaka na liloba na ye, mpo aza chemin, la vie et la la vérité. Moto nyonso ayakaka epai na ye azwakaka bomoi. Yesu Masiya ye nde aza Nkolo na biso. Soki tozotya ya kote na baprograme na biso, tomonaka jamais pole. Tokotambola biso moko, tokokende biso moko mpe tokoesue biso moko. Kasi soki totambola na Nzambe, tozokende na Nzambe, tokoreusir. Mpo oyo eza liboso, biso toyebi yango te, mpo ye nde ayebi oyo eza liboso. Totambola na Nzambe, totya Nzambe na kati ya mitema na biso, tobosana ye te, toservi ye dans la verite, nde tokomona nkembo na ye. E non tozoservi ye mpo bato bamona ke toya bachrétien. Non, tosalela ye na kati ya mitema na biso, mpo na soki tozoservi ye dans la verite, Nzambe mpe akosala ke biso tozala sauve. Nzambe alobi na Abraham, nkombo na yo ekoyebana mokili mobimba mpe okozala source ya benediction mpo na nation. Nzambe aza na besoin tozala source ya benediction mpo na bato baza tout autour na biso mpe na bafamille na biso. Na nzela ya kotosa ya Abraham, biso nyonso toza sauve, biso nyonso toza beni. Pourquoi? Mpo papa moko ayokaki mongongo na Nzambe, aacceptaki atika libota na ye, atika papa na mama na ye, bakamarade na ye, bato bakola na ye, banyonso ya malamu na ye, abima akende kovanda na pays oyo atikala jamais kokoma. Yango wana mpe Nzambe aza nango posa. Eza na bisika oyo Nzambe akomema biso, kasi na koyoka Nzambe akokomisa biso source ya benediction mpo na bavi moko. Nzambe na lola pambola biso, totya liloba na Nzambe na misala, nde tokomona nkembo na ye. Que l'Éternel vous bénisse.